Bonga ekoki engaye pona komona ngama soki na yembite nanya ko yembela ngai eske zana ngamo kanonza bando kibozo mon noté ya bobi minata ndaka na ganga bela yuka bela ndinda zo ganga ndako ngamo kwa oh non benga letisa na ngara mo futa 50 euros na ya ko para ba biki on a zoki yo lelo no sentir ngao lapa mais petit ko panza na sangote petit ko panza sango funa bakos ba nuno nga bayaka a kande na yebisio ha juwa Janon kanu mbiaka megas Raoul Manu na pas nous mais na comprendre ma camion so ça c'est ma mbali nanga mais yesi ko tamba beti punda limbondo yebika limbondo na mwamba fokop okoyo wana nazala mbongo nanga nakopesa mama nunu ata na biso ete lelo na mbongo te nazobanga do yo bandoki nyosa poto na lungu Fai ka lungu la peta ngo teka fa lungu kamba mo komuntu ko beto ko bisa bien te na uzung saline tu bosse ngolo lulanga on tu ngi misaki yo bien kuna lungu comprendre donc na kangi mutema to muni na finaki miso en tout cas na muni ka keno bona Diko principe na bino za tamba ya kana biloko eza pona ngai to pona bino ken ozole kana be mission o le baba kama nzambe yo samela yo ebi nzambe yo o sukola na zaï pasteur déjà pasteur akin fuanti yo sukola basa na ba champagne o délivrer en sens ba jeune fille ba ya ko bo lingete pa mibali ayiba délivrer nga mibali no so balanda na bongo délivrer en sens nini awa pasteur omoninga so na ko luko na taro na télé na miso no papa na yo abaluki ngai yo za kumona ngo ganga yo kumona ngo ganga to sipa tali yo bwena asko ya yo ubali mwana no uzo kutika yesana makambo ya zo banda abande za kutorize kan ngos mga bum kan nzambe go kito ha nzambe kanda nzamba oh shilo khashama khakashi wana sigoli ngai mwana na zawi ko na lembi mambola mukana batongo okende misala na lembi soupe total bien na sala nga formation na ngai ya CAP petite enfance na ko sela musala na nga na sela formation na ko fanda boite ka kulamuka tongo ya soki na musala na lembi na ina sela diplôme na ngai na sela diplôme na nga na sala na nga ya CAP petite enfance na zonga mama nga ya ko garder ya usala garderie na nga na ndako bongo sala mo wapi na ina vandao on a la diplôme nanda ou diplôme evandi karaboye kola mukaka tonki saba misala makasi na kokate mais yo ngana zo comprendre te yo ko sa CVT ozu CV ou que na agence o luki ba na agence kuna ba bulu se billet ba si pe bien sûr au salaire mais faut bango le connaît ça il faut la légaliser oui bien légaliser oh bon yo ko sala ko bongo ba ware bele bandinga ba tondia ba sala ngo ngam na zandi ba wara wano noa yo tanga na mboko mais naza diplôme na ngai na osala mpe kana kata ndako na ndako awa na osala ngo awa na nya bando garder na naza musala nga diplôme na ngai Laetitia ndongo zawana chambre na yo na moyo bando sala bien chambre na biso chambre là nazo modifier on bien bébé na o tchatcha ba déco ba nina o bo sa on bien pour fona bando garder ba bana olobi bana wano yo zo garder yeba ngom bino zo bola na mbongo yeba ngonde ba oli ne basumbela kati bas ne basumbaka balia boye na bia papa na ndakwa Laetitia asala ménage te yo osala ménage te ngai mo na sala ba toilette nga mo na sala mamnyo so na ndako pe bato nga na zolinga ko garder eza bana te mais soué eza bana te bon eza bana donc non c'est que yo changer sur comme non bas animaux et comme non bas animal pour surtout le bana donc c'est que bana nyama na zambu ah mais sur bana o garder bana malembe papa Osansambe yawe abatelaka bato na ye yo moto mipesa na nzambe
omibombaka epai ya nzambe ya nguya. Loba na ye te yo ozali esika na ngai ya makasi oyo ebombaka ngai. Ozali nzambe na ngai, natiaka motema epai na yo. Yawe okolongola yo na mitambo oyo batielaka yo, pe na maladi oyo ebomaka. Akozipa yo na mapapu pe akozwa esika ya kobombana na se ya mapapu na ye. Merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, alléluia, alléluia. Merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, alléluia, alléluia. Yahweh papa na pesi merci pour zamalam ozaboli nzambe. Merci na nous pesanga libala kitoko. Yo merci na nous pesanga mobile oyo abengami pasteur Seigneur papa. Yawe bi mwasi oya kapembe na mobile papa baksele implice. Yawe nzambe papa. Yawe obenga ki nga mwana yo papa pona salela yo papa. Yawe na eko kumisa kombo na yo. Yawe na eko change la kombo na likola ba kombo nyonso. Nzambo za malamu, nzambo za bolingo Seigneur papa. Yawe tikete kombo no ekumisama. Yawe tikete kombo no échange la ma. Yawe tikete kombo no enetolama. Nzambo za monzie mo roi. Yoza Jova Jireh Jova Rafa. Ah, nakatati. Yoza Jova Jireh Jova Rafa Jova Nisi. Yo na pamboli kombo na Seigneur na tiki mobile na maboko na yo Seigneur bomba mobile na garder ye nzambe. Bipa nyoso banda ko tambola ka banzia nyoso banda ko tambola ka. Nzambe yo zala na ye papa na commission na neto poza nzambe papa. Merci Seigneur Jésus Christ. Amen. Amen. Nakota ibanda kala. Non na sali kutu prière à mukuse parce que pour nabi que non a lambiti. Yo na bina sa prière à mukuse. Bon la bite lamba. Papa na mika si pour qui fatigué. Ça va enga na bimaka. Ça va plus na bisu to kotika maman. Bon yo na présence en colo ndengo na. Non te to balana. Te bosi to bana o sambila o bela makila ma yesu. To balana. Kala to za ba makambu te. To za libala. Voilà. Bon, na le boy. Moi le junior. Junior, on dirait dans la chambre derrière. Ah bon, c'est bien mané. Au moni ndengo za na vie de prière boy. Et aux malamu mwana wana parce que songa na lo banaye amona pe lokola ngape na tikaka basuki se. Bo jeunesse na ngai na ndo samba ngo ya osala wana. Ke wana ndi. Te mais siko na minute asi akoli ngape na tikaka ngota na kolaki ngamo na lo banaye te. Yo zo mwana na zala muke. Donc akoli na maboko na yo. Mais na mona ndirenga azoyokela ngapenda te. Avant tamsuna silikela ye yo zo solution. Chérie, oui bien tout dans la nuit. Oui, nga to lo baki oza junior mwana muke, oza junior mwana muke non. Nga na za mama junior. Au monde to na mona ka copine nga oza na sanso na kenda mi ko exoté na kenda ko saba prière kuna na ndako na ye. Laetitia François. Hein? Maman na Eli. Au monde to na mona yende nga bokola ka mwana mbali na ye. Ndepesa nga pe sentiment. Yo beaucoup la junior, taka junior na zina ajini. Te mais junior akoma mwana yo wana ko. Mais oui, mais est-ce que ya mona mina ipsa ke kolba lisubu te. Te mais soko mutu makasi, moni suki wana mtepesi mutu. Non non chérie, yo mona mina soko kolba lisubu te. Na yoki. Tu vois? Mais faut m'aimer lelo na prière pour qu'on faut m'aimer parce que nga no ça qu'on déjà avant. Yo benga ipsa. Azab, junior. Papa. Yo osani CAP. Voilà, donc c'est que ça bana. Ngai na kubalu garder ba papa na ba mama. Banani? Ba papa na ba mama musala mwe nde na yebisio. Toilette akokota normal, akusala kaka normal. Jamais na muto kosuba na sena ke na kopangusa. Te, na sala nde na sana do garder ba papa na ba mama. Mama soka nga kinde fete. Plus otika papa ezate. Ba yotika pa nanga. Papa soka nga kinde fete. Plus otika mama ezate. Ayo kotika pa nanga garder. Musali kozaya makasi te ne chiovandi bona kiti papa est-ce que otungisanga? Papa, nous zawana na ndo zano sala ka 3 heures. 3 heures.
mais soki nazo garder ba papa na ba maman ananda 50 € par jour so naza à 10 papa 500 €. Tu fais du mois tu comme na combien Laetitia ça la calcul et ça me calcule parce que tu dis que non non obi 50 pour je me trouver bien mote bon le que so nous va 10 et qu'on peut dans biso le 5000 bon le 5000 donc on soit ngo ce que telle conséquence vous allez combien pour vous 5000 conséquence ya ni conséquence que il y a 10 000 hein moto so que 5000 yo le mabeno lo na yebe ubanga ka et lo ko bangeza na te ngai mo ko papa na ndako moi nazali awo oy Laetitia o ninga soko elabwe azao yo mo poza wana tu so donc c'est nga sona bima ka so yo makale ngoni makale no pesa oh mais ça danger yo le mabena yo ko sala mabe mais tu bon c'est que bon pona ba ba vilain genre ba vilain non ba ya parce que nous on les can émission pas na pas fanate nous on ça l'émission à calamité on lancer que non na commune ko ba ya kana nda Laetitia tu go yelo ko zaka oh yelo ko zaka ko ya c'est petit enfant yo so ko ba kuna ni c'est petit nani formatrice na ngai abanda oyebisa nga bien yo ko za ba courage we ko garder bana terre faut garder ka ba papa na ba mama ndenge za awa papa komitungisa te kine kozala awa nyonso kozala na ordre Laetitia soki ba ye yo mtondo simba kaina okomi soki ba ye yo kaka pape na big nga nazo yamba bango komitungisa te nyonso koleka bien biso mbe to laila mbet papa lage na ena se non c'est ngai kina na se masolo mbongo moni bino mais ya mbongo masolo na se bomba na nini yango to tikala kasima yango to tikala kasima bon c'est bon la brune yoka c'est bon parce que dans moi c'est dans sorte de décision na ye alobi likamdo on sait que ça mabongo yoka na bi ke poto ya bino Laetitia je jure la brune non c'est bon promettez alors présent na biso mobutu to linga to je jure Laetitia maman na bino azu décision azu yamba batu ya mikolo awa akomi nazo yamba batu teza masolo ya mbongo kwa mezate ya mbongo yo zali mwasi okoli yo zali pe mwasi asa l'esprit nanga kwa mezate yo banga OK yeba inconvénient vous avez avantage na désavantage yo banga kaka kende na yo ça fait na ponga na banda kiango so na moni mbongo ne ko senga pe loko ti na on peut susu boka na mpo au sala 3 heures bazi ko pa 50 par jour mon papa bino akozoa ka 0 na poto ya ka bongo na peso liste na zo sa émission na fala na yo zo kai ya ka ya na zo 0 na chambre en tout cas pensa Kaboy, qui nous nous comme bien mikolo. Ah, total la maman kande. Pese. Oh là là. Mais bana comment bien ça va? Ah. Ça va? Maman bonne. Les gars, on va leur envoyer s'il te plaît. Maman elle est là moi elle est fort. Maman on a besoin de énergie. Même ça recevoir. Papa Nil. Faut l'on la chapeau. Boni père. Oyebi moi no yo. Énergie. Oyebi ma passé yoka. Yoka. Longo la chapeau. Papa psengi bongisa ngate. Éviter mon toujours ça nga passé. Oyebi moi no Adler moi na ya mama Godé na nozi de sec. Non. Masa nanga. Oui. Pasta na yo. Comment on est bana bon moi na depuis bon moi na. Ce qui vous l'en exemple ya moi na Adler. Yebisa yi na besoin mon na pourquoi na l'église na la kirche. Parce que bonsoir, moi, notre petit dans la caca. Bonsoir, pardon, Baba, tel père, tel fils. Oh, qui m'a moi, loin? Junior. Maman, papa, qui a donc ça dans le chapeau. Junior. Le bas, maman. Mazana. Maman. Ok. Bon, maman, ce qui est non, pesa yo. Non, obi no lebe no pesa o. Jordan wana to bon to ki payer. Si maman tous doit payer à glaire comme ça to qui n'est pas prière. Oh mais c'était nana il est pas bébé mikolo là. Pour baranga la bébé. Moi na batasa moi malam. Ah, nga maman na ba camarade. Moi na batasa ka moi malam ma Godé. Ah c'était pas si 4. Oh aussi, ce qu'on dit to sona nani. Ah maman. To sona nani.
toki tozwa jingle belo na anibelo na bango jingle belo na anibelo. Ok, toki kasi. Atana Louise Ntende. Toki yo mto kumba la voiture, toki. Mama leo koli be bote karoko na bana mikie. Papa, on va 15 heures. On est qui? Oui, elle est déjà. Ça, on a légumes potirantes. Bon, vous avez un lamba, tu as un lamba. Non, bon légumes, on a tout le sol. On a vite fait. On a eu deux ans. Nous allons mon beau sabier, nous créer que l'eau, mon poteau bien, madame, tout ça, nous sommes bien. Moi, la Laetitia Azati, pas de moi l'année. Tout ce que les gars, nous sommes bien. Ya on a une émission pour ma caméra biso. Les gens dans une émission na Fana. Papa na une Fana sala site na ye. Fana bicho ce qui Fana bicho ce qui beauté. Donc yo les gars kuna. Fana bicho. Oui na Fana bicho. Tu connais ça na tout ça déjà na client mon déjà Fana le billet mais azana tango baloke ko sala ba tournage ni partout. Asa déjà na ça dans na client mobile na bando ya. Asa ka moko. 50 euros kasi moko ka. 50 euros. 50 déjà. Kasi on a lobby yo moni siko pasi yo ko parce que ninga ko kobala. Papa ndongo ko. 50. Omoni. Ngamu so na benye su bière 20 ans na Carrefour avec la. Ba mati ba bando yana masanga na ba ngala ba ko yike ba. Yo mini na do sala. Tango pa na do allo manunu. Ndenge ni na ko yako tika papa. Oya pela masanga na ina bilo ni nyosa omela. Tango oyala 3 na pesi moko. Mi balé. Bon, et ça pour m'aider. Et ça déjà dans ma côté mon babi. Moi si soka beni mobile na ifo mbala kende. Mobile soutenaka moi si na ye. Voilà, pour comprendre que non, nous allons moi charge belé, il faut soutenir nga pe mbongo dozwa. Tout ça la boye. Yo soka émission. Nazo kende émission na 15 heures. Voilà. Yo pana zo ya kozwanga awa. Yo ba strat wana ba bilo mike ba carte pour. Ba carte wana ba carte ezana Laetitia sala ki on attend na chambre na ye. Comme ça ngai yo ke émission. Nana ko kabola. Et là on a lingaki yango. Mais on a au kabola partout. On a fona que ma province. Na ke même na Orléans. Na ke même pour mo président cause. Yango wana. PDG Kotek. Bon, il y a le roi Yébani, tout n'a qu'à Orléans, tu m'as gare, on peut s'appeler ça. Papa, il côté qui n'est pas ça. Même dans Orléans, tout ça, tout pour la tête. Donc, quand même, c'est compliqué là-bas. Pasteur, na maman, na. Pasteur, autour de maman, l'émission. J'espère que l'émission est en moi. Voilà, comment non, bébé, non, comme courrier était. Oui, bien, il y a un journaliste. Nous avons une émission, nous avons un pasteur, nous avons un maman l'abri, nous avons une émission partout, nous avons un numéro de téléphone, nous avons annoncé qu'on a créé une association ou entreprise, en tout cas, je ne sais pas. Mais nous avons annoncé une émission, nous avons maman l'abri, nous avons posé pasteur Papi Gen. Donc, vous préparez l'émission pour que ça. Ah oui, il faut que ça la. Bisous, toi, va professionnel. Il faut que ça la moule l'inquiéter. Dans les gars direct, na TV, il y a une fan Bicho TV. Donc, il faut que ça la ma solon, la mort, là, non, comment, ben, la télé. Oh, les mikata pamba bleu, fumbo. Non, vraiment, ni n'a pas. Ah, dans l'ambi fumbo, on a mis sous nos. On n'a pas quoi, c'est quoi, il y a une émission comme ça, c'est mon nom. C'est que ça, là, on va y faire, franchement. Nous avons l'émission la seule partie de l'émission de King Solise Gimbang Nzamba ba Solise mon Afrique n'est pas wana Nzambe la bango za ye aye émission bo bazo tout ba question ka José on ça obéder solo boy il me soka donc on va préparer donc yo prépare vraiment mais il faut qu'on prépare pour émission bi makito ko ça tous en annonce tous en des annonces tous en makambo tout ça na katize beso na préparer ki noya na kozanga parole artiste on peut loquer na pe numéro na ya li ka pe émission moi sinoté bébé Kimbang ah oui on est mutunga kati yo zero ko mona a petit biloko ko sala te a beta ba magali a mikolo zo beta zo sa ko nze musunini munduki tu ko zo a me lance roquette ou même ma chambre de combat. Enfin, yo, on les s'engage pardon. Il faut la ken. Yo so bandi beto là. OK, c'est la bonne idée. Au moins nous sommes ça là. Faut la prudence na vie. Tout ça me bien. Oui, tout ça bien. Moi le soir na kena kayu na simane. Au compte na Facebook, papa, tindela nga boye. Allez, au kati pra.
wana ni mobile alinga na katele nzo voilà eza no yebinga makambo wana mais tout ça mon belé so salamati bango nga aza fa nanga nazalo kwa bango te mwasi ajani fai o mokile yebi journaliste munene na na tabuzo ba na te oh boni ko ça soni te pas ndi ba chose que me parle soni non bébé t'inquiète pas et puis la biso mi bali isa mamuya bino mbali bosoni na mwasi mais bon ba tala ko yomona chambre so mwasi bimde to ke misho boy so ndé nazana ni o pesenga wa na ko tala nga mona ndako kokoma lokwa bango te sino façon okutu okutu ko swana soki na moni ezani na omi bo major tinga na ko sale ko la te ngaza pona ngamoko nazo tala ngoka ngamoko na to ke mission na ko tala ya na fini na tala ya bon ça mo tiamo dépasse ça maka sécuriser téléphone yo mo kiliko mabe na liba samu sa ne ba samu ba ninga so journaliste de to so samu ya jani s'il te plaît sécuriser téléphone ngana bo yiba lo ngelo ko news téléphone o ça ba image no na yiba na tamno ka même no sala na tila poche na sala na ko bouger pas du côté que ninga ça na ba camarade na lobby chéri o kombela ngai 10 cartes fona kele kokutana na suri ya mambo mire ya uchai na zaina mwana mvwama na pesa bango voilà bon mais comme ça ngana okende pour tout le monde ça international tout le monde ka ati za keno isa kana pa au Île-de-France maka mikolo koma ka ho Île-de-France te yo ko sala même CV même atam do o leo zuye ka mais on pas bon mais ça non kalinga kona so yo côté de kape ya kamade parce que bon mais comment et comment on doit faire les na abonnement ya ko sala na Paris ya ayebisi ba za na bon ba kutika bon chérie, eza idéologie moko ya bien 50 € par jour, toi on a 10 personnes. 10 personnes. Tous ont déclaré pas impoté. Chérie, t'as eu mon. On déclare monter hein? Tiens, on déclare on dit ça. Joie. Oh, là monsieur là. Yo so ko koti di kamboya ka mabe. Non, joie. Oh, netima bijunta. Alobi na ngai ke akokende soki veiller de prière pendant 3 jours, yo kotika papa a. 3 jours, on a 150 €. Voilà, il faut pas 5 jours. Bon, et ça m'a mbongo. Yo ça so mutalbi ke non, alinga tkambal na ya 3 jours. Yo ba non, je 5 jours parce que moi tout doit senel mo imba. O logota ki musu ana ba voisin ba boka ki na ipse ko. Oui, na lokola nani. Garder. Te garder lokola so akei to matsanga ba. Comme ça ba wona na bon wana. Eh, yo ndefula la wala bon fo wala na mbeti po bon ba ofuta mbongo chérie. Il faut pas que ça 5 €. Non, chérie, to yo kana ki bon ngana Laetitia to la na mbeti yo la na si pour moi tu vas au pesa mbongo nazo yana yana tela na matembele yo Laetitia tika ina sala mobali ne hawa so you tell me uza bibila mbuma ngaki lia mikate so sisi sala fufu fumbwa so eza kuna lia so na lanzobo to kolala pongana yo to koma bakama to za somo na mbaite ngaki bon bonne chance merci chérie na obwa ko bébé mo bi comme d'habitude ah ngamo boa so na boyi di bango ndezo dinga ngwa ba so lelo na basi na misa moko Richard, hier on a la mission dans le studio. Hier on a fait une mission dans le studio. So baga Richard Lucas c'est dans l'entreprise. Les gars boga ba yo di baga bon national champion ni. Di bela ken yo depuis au comprenant point faible nanga au mozo nga bon moi t'es en temps sous normalité na ça ka ileti le moi peut donner il nga boye après le bao miss na yo elembisa nga boy on peut non ton chama ba après le baké miss na yo ko servir nga yo faut changer on a l'embisa c'est nous la bipoine yo aux arts na comportement ba sa pour tout ba sa ki mon ba sa pour tout ba sa 15 francs c'est ça oh ben oui nandeni bon bien monté na bien on taille mutu faut apprendre nga jusqu'au sel yum to sel différence wana ndo latika to kolokola cristal blanche boy so ina biso ko bimate oroba ngani oh mais ce n'est pas na la droit na ko bima bosse ndengol ba biso ah yo pe bongo te wana kini moi zela nan est-ce que na kini moi sa ko ba ngani auzo ba mbatati wana ndi sko mabe ana poto basela ko beta ti yo mona pasteur obeta bato koka mo boka nti pasteur nde baloba so apesi lobo bamboli moko yo kan suki yo yo na makasi apesa so ta beto mbata bolingo sa na lote na meka na na beti ya boyi sko meka boto
Bonjour, bonsoir mesdames et messieurs, ici c'est Fana Babouté, autrement dit Queen Fanabi. Bienvenue dans votre émission Queen Fanabi Show. Nene Sabino Kaka. Na Queen Fanabi Show, Toyamba, mais lelo vraiment, na yambi deux personnalités différentes. Na koto na yambi pasteur, koto na yambi maman Nounou. Beli ba koto na maman Nounou azanani. Là monsieur zambala liboso bo mona journaliste yamba maman Nounou. Donc li ko baki na yambi Nounou quoi. Donc obina azopina CAP ne petite enfance. Aye ko beta li solo ne bo yeba siko mamango. Alingi anda kubokola banani oto atikala kana banani poto yebiki ni musa zaka pona ba bébé pona ba na yaneti moi eloko. Sans plus tarder, j'aimerais vraiment tout kota nemba ba m'inviter nanga na meka kopesa bon pour saluer bango déjà. À ma droite, nazana Elbrine Yamunene, maman Nounou, ndeka bo monelo Nounou son sakanate, CAP petite enfance. À ma gauche, pasteur Oazo Sokola basi na bavana ba champagne. Pasteur Papiguin. Ba invité nanga ba okota. Bon moni bango déjà. Bonjour Labrine. Bonjour maman nanga Fanandi. Bien Nicolas, en tout cas Labrine. Lelo ba ko ba tala biso na banda ba CP la pour passer na www.queenfanabishowtv.com. No ba fan na oyo ba pona minute ozana na bango to me okokoma na ba fanatiko yebi. Na yebi. Pesa na ni bato ba tala biso na ndako mo bonjour. Ah ba nyuso bola ndanga na ndako. Alingi bile mingi. Ngai maman Nounou, mère Nounou, maman na Laetitia, koko Victoriane, motema ya Kinal. Donc na ye ko informer bino boye ba onga na ye a pona yebisa bino. Alingi bile mingi ba gros bisous na ba nyoso ya ngai. Maman Nounou, ebele ba retourna mais maman Nounou poto yambaka ba musicien, to yambaka ba comédien, to yambaka ba joueur, to yambaka émission nga na mba mutu nyos. Mais lelo mbala liboso bato bazo tala nga na émission nga baloba Queen Fana ayambi maman Nounou. Eza nini lisolo nini oye ko betela biso oyo biso na bango elongo to ko yeba na mitu. Lisolo na nga ezali boye. Na sala formation na nga awa CAP petite enfance. Na ko ko vanisa diplôme na nga na ndako te. Yango na sali na ndako na ngai moko na sengi permission na mobile na nga ponga naza marié naza marié na mwana moko na koko na ngai na sengi nzela na mobile na nga na lobiki na lingi na koma kosala ko garder mibali oya mikolo basi bakola po bana mikie bon kinunu ya yo donc eza ya bana te mais ya mibala mikolo oui yanga eza ya mibala mikolo ba mama mibimba na boy ko garder bana mikie po eza musale beli yango na senga ki nzela na mobile nanga atikeli nga nzela na ndaku nazo garder ba papa ba mama oyo monike ozo kende musala oza na pesa ko bomba papa te nga nazali 50 € par jour eza nango ebele te mama yaka papa kozala l'aise la place otika na ndako asala ba bêtise oyo kotikela nga mama Nounou nasala ba conseil nasala ba histoire nasala ba masolo ya kobeta nasala ba conseil ya kobeta yaka mama Nounou azali wana na suka émission na kopesa numéro nanga mama Nounou na kati ote po elekenga tellement eza vraiment mbala liboso na yoka likambo o do banda na bota matina komi na ajo na yoka likamba boite mutaza na CAP petite enfance na ye afongolisi mo elomo to kobinga garderie na ndako na ye ola yamba ba bébé ayamba mo bana yozo yamba ba papa ya batu yo moko poza no mwasa libala mama ozo banga te ke ba papa no ko yamba ba ya ba bébé sa libala na yo ba bébé sa mwana na yo Olbi poza na koko, ba bébé sa oya yo koko. Idango yeli o no wapi na diplôme no vena ba combat vraiment que nous vraiment nous pour na kaka ba papa no bana. Na ebisi yo fana mokili o eza mokili ya makambo. Tango to bota makafo ko kriaka. Ezate ke oya ko sala ka o batu basala. Ngai na mona ka baninga na nga to tangana bango batikala na bana ba bébé. Batikala na bana ba 2 ans ba 3 ans na préféré na nga ba papa pona zana musale belete. Na zaka na conseil moko ya formatrice na nga yebisa kingai comme les zaka Valérie. Ayebisa kinga lobi yondo na mona ka ko encadrer ba papa bien. Eloko ani tikala nga. Donc diplôme na nga mayele na nga na zoka na eloko formatrice na nga yebisa nga. Yango nazana besoin ba papa. Nazana besoin ba mama. Olingo kende feti pesa kotika papa ezate. Ngai era munene nazali pona bien. Yaka. Papa papa en tout cas merci beaucoup à la menina rozona na peu pour vos amis balé na plateau likambo o don na wiko digérer ngata mukete
Bonjour papa pasteur. Maman Nzamba Pambola. Amen papa. Nous sommes en nazotuka po maka mama o abitenga mama la brine elekenga nazokoka te po tozana émission mozomona te papa pasteur yo pozana o ayo bisolo ngana yebi peut-être ba o bazana sima ba yebi te meka okabola na biso likambo naza nango déjà na obinza Pambola yo Nzamba Pambola batu nyonso bazolanda biso na nzela ya Fana Queen Babote. Vraiment maman omoni biso toza bana Nzambe asalaka pa ya n'importe qui te. Amen. Déjà ndozo mona nga naza pasteur mo ya osakana te. Amen. Nga nazali vraiment mutu na Nzambe ya solo je crois omona que batu bele bazoluka biso yango na préféré que na leka émission non parce qu'à travers yo ndé na ko lancer message na ngai. Est-ce que tu as un biso na osaba délivrance ebele oui bigi on a trompé mais non kokati je suis noté mission na mbebona yo et bi mbebona za ba fumo ezaka be ngo kiwi mais le bi ma belle le mot le bien nga ba trompa nga te ko meka ko te pose nga ma bi jo ngo nga retromper non ça qui na la pesa na bala amoni batu so ba juger batu ba biono pasteur bagona lataka pasteur non bag oyo cameraman bendila na bagoyo ezali père spirituel nga mta pesa nga bagoyo ayebisa kinga lobi bag oyo tango sa délivrance au simbi mutu c'est-à-dire moni to kopiaka ya malamu alors ngai na sala ba délivrance na ngai mingi na basi oyo baza ba problème on a ba na bango na ba foyer na bango mingi baza problème ya kobota mingi baza problème ya vraiment problème c'est belé na ba famille alors on a sala ba délivrance acoustique délivrance na ngai na oui bien acoustique on ba tout temps so ba so aka makam na ndenge mabe moni bato be baza ba manque na babimisa bato bamiselekete biso sa biloko wana te nga na sala délivrance acoustique délivrance oyo eza yo mama yo moko ye papa tikane libanda ngai na yo tovandi esika moko kaka yo na mama vovandi ka place bino de eza kutu na ndenge ya na ndenge ota mosusu na ndenge ta mosusu bato bakanisaka wana te so tokoti na kosenga wana eloko wana yo moko oya nango oye kaka na vin na yo vin rouge to champagne omoni likolo tellement l'équipe moi est belé délivrance comme pena et comme na niveau moko boye to comment ça le système il y a na lingi so mba 20 parce que 20 comme démodé au moins tellement les loyo makambongo batu balandi biso belé au 20 makila ma yesuté nga na changer na comme na système il y a champagne omoni soko na champagne attendez ngozawana après émission to kotika atana kati ya papa yo moko omona eloko yo lukaka au monde ndenge kozango tout de suite. Amen papa. Amen papa. Parce que nzambe biso sambela nzamba tikotak. Amen. Papa pasteur nakasi bino en tout cas émission na nga lelo na okoka te ba fa na bino mo bomona donc oto na yambi mama lulu azoka ba papa donc anayebi te so sala na bango ni mais azo bokola papa beta masolo koto papa pasteur asokola kapasi la champagne. Mama nzambe atana ngotembe te. Papa jamais na kokota ngotembe. Naza mosala nzambe oyo oko douter na ngati. Ngana za musena nzambe ya solo bo na kokosa te nazwa iloko mona cha parce que base bele ba mokosa ba tibu ngai na musena bongo siko bag oyo joa Carole ni na bag oyo na bi père spirituel na ngam ta pesa ngai donc yenda yebi pourquoi pesa nga bag oyo puis bag oyo za bag mo eza inspiré et uta vraiment na likolo pa nzambe. Amen papa. El boy nazomona yo zotsa ba amen amen donc makam papa zoloba donc yo pona yo robakisa na ko tete bila makama nzambe te makama nzambe za mystique papa nenga zawana lobiki asukola ka mama la champagne eza délivrance mutu na mutu za la méthode tout ça la ka o batu basala te soki batu ba délivrer ka na mai soki batu ba délivrer ka na nini pasteur eza révélation nzambe j'appuie amen pasteur
pesa numéro de téléphone na bato na so bolinga ba ya pa pasteur et elle brune pas pesa numéro na yepo bozo ba client na bino donc maman nyos o azana besoin ba azwa peut-être mibali azwa mbongo azwa mukanda azwa masolo ya bien il faut ya pa pasteur papi gen vraiment ako sokola on a champagne ko pasteur là ozo ba ko sokola o sokola ngwa mutu ngape na goya na ngo sokola na bilamba na ngande na lati na ngaboy. Maman avant de répondre yo Dieu m'a mis quelque chose pour tous les téléspectateurs de Bisso Sikoyo. Na lobby boye. Hein, pour na expliquer ba tout bien ba comprendre Bisso de Bisso. Pour nous ça un problème parce que émission les en direct ba on a besoin direct. Oui. Les autres ça les montage ici matin. Zo les gars on a Queen Fana Bisso TV. D'accord. Pour nous ça dans Bisso Zoka kopa mai yaka liboso télévision. Amen. Aussi kopa mai wana au tien de la télévision, il peut aussi mettre télévision. Il y a beaucoup de choses, il y a beaucoup de mobile au tien de mon thème. Au moins, on a Nzamba au sel. Après prière, on a au sala. Zéla no maman. Au but que Nzamba l'accent de Jello Moko. Au moins, l'émission faut ça en direct. Maman Moko, au Luki Bana, pendant bambou les belé. Amen. Mais Nzamba l'accent à Pessio Bana ma passe à Misato. Dites amen place aux alliés au Moko. Amen. Maman Moussousou, Nzamba l'accent gaï, les boumou vimbayo, bachayo nyokankao. Mais après émission oyo zo numéro nangai bengangai numéro nangai zali 06 05 70 96 05 Amen. mutu nyoso ko bengangai vraiment ngana sabamba délivrance partout moni wa ma mike numéro nangai 06 05 70 96 05 ngana sabamba délivrance moko nena bagino acoustique. Merci beaucoup, pasteur. Maman, la bisola brille, maman, nous avons un numéro pour pesa pour bakobenga ba tungisanga na fait émission na ngai. Ba maman, ba papa, naza marié, bo banga na bino te. Numéro na ngai ezaka 07 53 29 09 11. Soki bo benga ibozunga te bozui papa. Bo banga na bino te bo mitungisa te. Bo benga na numéro na ngai 07 53 29 09 11. Ata bozui papa nenga zana bureau boko ya botiki bapa bo mitungisa te papa soko azoya aye déjà na 3 bouteilles na ya bière pour ma solo ezali na kobetela bango ma solo to koseka bakozala à l'aise yo ke ife choza à l'aise ba maman numéro na nga mwana bo benganga boza décider. En tout cas, merci beaucoup. Émission na biso vraiment écomi na suka. Bon moi na otu ko vraiment ba phénomène mi balé donc il y a pas à dire. Quand on a bi maman nounou, quand on a bi papa pasteur, en tout cas beaucoup ba oboza na besoin na bango, ma mère na bango yango na ba pesi, bo contacter bango vraiment. Quant à moi, Queen Fana, émission nanga est vraiment écomi na suka. Bo tu ko kande na bi ba deux phénomènes. Donc voilà, derrière la caméra et deux flash. En tout cas, quant à moi, je vous dis à la prochaine. À vos sanité, n'a pas si moi, on va la émission, on peut briser là. À ma maman chérie, maman Julie Wabembo et à mes enfants, David et Jefana. On se voit à la prochaine. Kimba Mouze King, je te salue. Sala, en tout cas, font la maison de passe. Kabola. Excusez-moi, moi c'est nanga afongoli maison mona kati ndaku ya kubombaka ata nourrice. Nourrice donc afongoli aba no bomba bato ndaku bato ngosko baza banani. Baza vuma bana te. Ko bato mi ba te no eza bana mbaki na otika pa nourrice. Siko moi c'est nanga lokula tangi aw. Yesko asali d'origine habité. Les lopé ba papa. Au moins c'est amoni nga kineti kayu. Amoni papa place otika ete azu papa aye ko tika pa nourrice. Amoni ya changer na ye eza suma mabana te. Ayona te na zokabula ba biloko yo. Eloko yezo kipete même mobile ya ko tika mwasi na ye. So mwasi nga mobile nga kele fete amoni ka okini fete yemoko. Azu mwasi na ko tika pa maman nourrice la brune. Mwasi na. Adresse nous tout yango complet comme tout autant nga eza complet. OK, merci. Ko se kiti to ngobi maboye mobile zo déranger ozoyo ko tika pa nourrice. Maka me changer. OK. Mais mon bal moutinho sur la mukolo, il y a pas maman nourrice. On va me changer. Nga tu limisa maman pozo le kanayo. Tout ça na to fongoli service mon ndaku ya nourrice. Moi c'est nga nourrice na ndaku. Alors on a pesi oyo ba direction sur aller wa. Ce qui moi les kamozali soit na ndaku po biso ya papa. To ba maman. So neti ngo ke musala papa
moi tu n'as pas pour assis aussi papa ko tike pas nourrice maman nourrice la brune oh nourrice ngo ya ba mikolo biso ba mikolo ya ba na mikete ah bon biso ba mikolo soit ko tika mobile na yo soit ko mobile pe ngaka musa pour assis azui yo mama ayo ko tike pas nourrice soit tu musala a récupérer yo. Ah d'accord. Merci maman. Malamu. Bon, merci. So ka o papa o luke musala to ngo ke fete o lingo ko na papa to si papa o tika ye. Na o tika papa. Na retour aux yeux comme ça aux alassis. D'accord. Merci beaucoup. Fais ça la blanche mbote. Bon yo na ba dia bon yo. OK. Fais ça en mbote. Merci beaucoup. Parce que le monde qui est basé belé pour l'église, on a tout bien dans mon quête, tout ça, ça va. Ça va, pasteur. Yutala talanga, na sona la tiro mu yutala talanga. Et puis on a forme bêta pasteur. Il est là, mais attends mon uniforme, on a assis, on a confiance dans le pasteur. Bon, on a bien que pour les sobres. On a la zone now déplacé. Donc il retraite mon il y a 3 jours. Oh oui. C'est un 2 jours. Le beau quand bien été. Tant dans le bras fou, il y a bien. Donc on a mis 3 jours. Donc il retraite à 3 jours. Ok. Ça va pasteur. Voilà. Alors, retraite on a qui des alliés ils ont un lingomba. Mais serre mon qu'on a bon de je crois à vous décaler mon aïe. À couper ça enveloppe moko s'il te plaît gardez vraiment enveloppe pour nous. Gardez enveloppe. Ouais pasteur na yo qui enveloppe on soit approprié ça bah combien la carte yoko fongola yango te eza enveloppe to ba bien enveloppe c'est dire quelque chose dans la carte ça okala ça va pasteur na yo ki bon nozongo kuna le calendrier on appelle ça maman oui c'est ça non pasteur na yango bon pasteur dernièrement Didier à Quadra aya qui appelle ça enveloppe oui c'est nga leke pas maman autre que pas maman leke na pesa maman bien aimé ceux qui n'a pas eu confiance nga mo nga tinda yeke non qui ne mona mama pesa yi na tindi ya pesa yo donc ça dit na confiance na yo vous comprenez nga ouais pasteur na yo ki na osala oyo lobby en tout cas so na zo on va na regarder on pendant 3 jours dans oya na pesa yo na ofungola ngo pété OK na baser wana o bazana za église wana Italie yote makambo na Italie yote ngana ye baso Italie yote yo ya baka ngana ki retraite gardez le coin de temps, on a tout seul. Oh, c'est bon. Bonne nuit. Oui, ça va, merci. Santé bien. Santé qui va. On peut faire des passages pour nous Kabola Kabola. Bah papier quand on dit qu'on a pour on biso mère, ma mère, aligné sur ma kayute. Yes ko mère a fongoli tema sala formation CAP. Ouais bana bon, il y a fongoli moi maison à parler. Sikoyo tema fongoli maison ce qu'il faut na Kabola papier. Ce qu'on tell yebi on a Kabola ngo habiter. Il faut qu'il dépende na Global Express. Pas partir par bazar agence mo ya mon so que au tiki ba biloko yo. Bon ba ba neni ya opande ba client pour ce client ya tiki carton et mo joie. Ce que nous sommes dans ndengeni. Donc papa roza na ndako. Anga kindete musala. Mama tika na ndako. Amoni que non maman azasi na mama te. Azui mama ke ko tiki pa nourrice. Pas moi sinanga. So uti musasa nini? Azui. Donc mona lena le kawa na tika mo ba papier yo. Pona boka bola biso tant que pour communauté congolaise union soutien kotakawa. Pour les agences monene partout le côté directement bazo ba papier mo. Soyez mon gars ni boss ça. Bon. Na okotso ozana rendez-vous na. Mais on a rendez-vous hier y a tellement de congolais yamba so que congolais ça wana muninga ndeko congolais en tout cas ko tsangata 2 minutes. Mais ça y a rendez-vous na ko annoncer yo. Donc mokili yango ko mokola na makambo na wala. Siko ba ko motika biso pa ba nourrice. Voilà, makambo changer. Donc papa otiki maman pas ko tika pe papa. Tango yo zimba inoto zimwa sina yo pour assis. Ouais, incroyable. Et je changer ma solo. Ok, ça va. Global Express, na 25 000 léons. Ouais. Il y a le bateau, les
Mais na niveau nanga na koki ko traiter ngote nazo annoncer yo comme ça. Donc vous avez une organisation pour l'homme, c'est un foyer mon patron. Non, c'est bien. C'est que l'organisation est allée. Voilà. Je sais ce que je peux faire pour vous. Mais on dit bon, on a cassé. Ah. Boni boss. Bonjour ma soeur. Bonjour. Tu es congolais? Oui, je suis congolaise. Ok. Bisi oya Ernie. Bâtiment. Bisi on peut qu'il est à 14h. On te mettait ce que les cafés là, c'est pourquoi. Oui, nous sommes pressés vraiment. Ok, merci. Maman. Na soya mbongo mbongo nakasi na okate bisi. Ah. Comment on a dit maman pardon na yebata. Comme dans un antivirus. Ah, comment maman tu vas faire ça qui est bien. C'est pas encore un maman. Pasteur, maman pasteur, hein? Donc, maman pasteur, hein? Donc, nazoya, naoya ozablis na comprendre que motema na ngai etami mpona exauter au moins liloba. Ma sœur, osambela wapi? Nga nasambela na ami bon na bande kosambela na ami bon pour le moment nasambela na tout te. Ah maman na ngai eloko eleki nzambe eza te ngai nasambelaka na réveil des nations le pas pasteur papi Guel donc mon mari omoni masi ya nzambe alingi biso mingi eza omoni makambo nyonso tu eza mabongisa nzambe ngai nzambe nga mosusu alingaki tokutana nango tokutana na yo lepona exauté makambo ya nzambe donc eza biso moko te eza destin nzambe moto apreparaki eloko moko benga na tokutana maser nakopesa invitation oya na église na biso pa mobali na ngai koki tosambelanga mobali na ngai omoni yaya si ozovivre boye eza mpona grâce ya nzambe babi 2017 oyo omoni 2017 okoki 2016 makambo tokutana nango na 2016 so nzambe alingaki yo te maser alinga kotiso même pas na 2017 motongo nzambe akoti yo na 2017 veut dire ke alingi yo mpa mpona yo na vie ma sœur oza elenge oza mwasi kitoko na moni yo oza kitoko yamba nzambe ngapesi na nabeto histoire na nga limbisanga mpona simbi yo mama omoni ngasi na nabeto histoire na nga oloba nzambe achangeaka bato nzambe achangeanga nzambe wana mpe aza capable ya kochange yo. Bonsoir boss. Oui, bonsoir. Boss. Ouais. Ah merci boss. En fait, boss, na route na leki na kei, c'est juste pour madame Nandako. Donc madame elle est mis bakayu à poto. Bon, elle a sali moi lo mon nakata palais donc a nourrice nakata ndako. Donc nourrice na ils allaient que non pour recevoir batou mon papa alinga ke ni musala aza en sécurité pour madame, azu madame ayeko tika ina ndako. Il a simbi à nourrir yeti papa uta musala ayeko so moi sina pour la sécurité. Alors tu sais le qu'on habite arabi que non tout le cas n'engini to ko valoriser ngo eye bana monde entier. Yo l'hôtel to bite le quoi pas Patrick mon vengi muto Global Express il muto azali vraiment ma solo wana il muto azali en mir donc l'équipe on a rotika ba strato pour na osenga que osala biso pe pour likanisa biso ke ni mo liboso pour yo luko osunga ba congolais donc on passé à on est na kei basinga ke no fona mona yimo le boss yango na kotina mona yo moko. Ah d'accord, bon. On a idée na yo. Bon, ils ont une initiative moko ya bien. Au moins biso pe na Global Express comme tu recevras ba client belé. Donc le webi musala sur le sala domaine na sur le domaine à fret. To tinda ba koli na Kinshasa, na Congo Brazza pe na Angola. Donc tous allons rappeler un service funéraire au cas où il y a un décès ou comme on a vu son agence donc tu organiser cérémonie prestation funéraire au niveau à Kinshasa tu catalogue ezali pour selon
ndenge yo lingi. Voilà. Donc au banana prix nyonso. Dans le bago banana na 1 jusqu'à 10, ils ont choix na yo par rapport à budget na yo exigence exacte. Tout ça le service moko ya bien, ya qualité. Au Foutika à na poto na Paris na bureau na biso na 25 rue Léon, métro Château Rouge. Donc Château Rouge et Ebani. Voilà. Donc so oye donc mutu nyonso on a besoin à mon abiso aye directement à cause la satisfait na likamu nyonso oya lingi ya sala. Quel que soit envoyé à colis par bateau ou par avion envoyé à des jours. Donc ou par avion ou par les voies maritimes. Donc nous tout ça là tout complet un service funéraire des expliquer donc c'est un peu ça quoi. Mais na idée na oye na quand même ça idée mora bien. Donc tant batu baroya to solliciter bon des fois ba initiative à vous la rater. Bon comme au penser na biso donc Erokende vraiment liboso. Pour biso total qui tobi que non to banana ko ça la biso pe poto to yeba na lokola ta to buto en tout cas il y a Patrick Maloveng parce que moni même maman Marthe en Norvège maman la prince a singa atuninga mais comment bino boko ça nene ko lo ne mata ngabi non na ebi mutu moko ola yeke ni ye ko ça la biso poto bima butu to yeba na vraiment papa. Donc voilà. Non pour se déranger de côté on a Global Express ça boîte moko munene donc ils a reconnu na Paris pe na niveau Europe mais a reconnu. Donc ils ont les Cameroun tu as se poser la question même dans ta province pe bako ko tika neti mutu na province neti batu neti misa ngamo Pepe Lupemba peto na muninga ne bison misi bazana Nancy mais bayaka par est-ce que bako ya pe ko sur le Cameroun le carton est-ce que c'est possible oui tout travail Nancy tout travail là batu ba province nyonso batu nyonso dans toi la France voilà tous en Paris mais tout travail après na ba collaboration na ba collègues na so bazana ba province mususu o bayaka otiki la biso ba biloko pa na l'agence nationale à Paris. OK. Donc mutu nyonso o azana besoin tinda colina ye ils ont la carton par les voies maritimes ou les voies aériennes. Donc mais express spéciali parce qu'il y a la ligne express tout n'est ça ouais. Express c'est des jours. Donc on envoie des jours donc on les lots lobby bazui. Ah voilà c'est bon. Donc lobby na après-midi bazui donc le vol qui na la vol à Boutou na tongo komi na après-midi livraison. Voilà. Donc côté on n'a pas de souci selon pour ça na yo biso tozana pour na ko satisfaire. OK en tout cas merci beaucoup. Non non c'est maman la bouina ndoko en tout cas na kutana mo les boss en tout cas na bikeno biso pe na ndako to kolisa boulot ne tozui likanisi wana ya kosala no ya maman nourrice na ndako. Non pas de souci et remarcher déjà bien vraiment donc tout le monde aura pour na bana niquer mais mais changer comme papa merci beaucoup. Oyo ndé na moni yango bo opesa mon pas secrétaire. Ah voilà. Comme ça na benga pour na valider ndé to soli de façon que soki batu baye. Ah, très bien organisé. En tout cas, merci beaucoup. Je pense vraiment maman Marthe en Norvège aussi fait là, maman la prince. Pour y aller tout dans Londres, tout dans merci beaucoup. OK, merci par boss. Ah, merci. Entreprise de match. Non, merci beaucoup. neti ba piercing ngapi nazaki na nga mama na ete sozo tala ngai o to tala nga nazaki na ba piercing partout na solo na nga na solo na bebo nazaki partout na ba piercing mais nzambe tanga ponenga plus iso atinenga mosali na nzambe papi gain donc yango moni ma sœur ya manzambe nzamba lingi Jésus t'aime ça moi ce kitoko nzambe ana oselo makambo belé afungolo ba porte oyo kutana nango te oswate o simbate nzamba ko sela yo okokamko donc yo moko non ma sœur ko comprendre ba ma pasteur champagne azaki na raison moi ba piercing boy na ko ebso te ke mama longola mais yo moko avec le temps zo ya prière nzamba ko salo grâce okolonga on a des églises vraiment dans ba déception belé surtout à Napoto. Dans mon église, moi, je n'ai ou bien son déni donc, mais au lobby na yoki. Non, répondre à l'invitation, non, autant l'église na bino, peut-être que ça l'église me soutient pas trop la pasteur va aventurer ba na mboko maman. Parce que on a raison na ko boyate. Au moins le ko na zo kende et pas muninga na sens Laetitia Swam. Na zo kende kuna na zo ke ko zote bango makambo nzambe. Donc il a dit que na peso quartier ya église na biso oya oya to kosola mo makamwa mingi hein na ki non pas copine na ngai les chefs na sens pour quand na ya église hein. OK merci maman pardon pour bossa na terre que dans pose yaka pour dimanche ma yaka on a convention nene yaka vraiment bon ve to sona boss en tout cas tranquille quoi c'est bon abinati quand on accueille voilà bon
akosignale nga akosignale oyebi kaka ndenge osoli na DG c'est bon ndenge accordé nakozela ndenge akoyebisanga bongo nasala selon baordre na ye. Ok, merci, c'est bel et bien. Yo moko oyebi kaka nayebi Global Express eza agence monene oyo eyebani mokili mobimba chez Patrick Malavé. Donc bolekaka ntango nyonso kitoko. Merci beaucoup. yo mpe bozwa na problème ebembe yo moko omoni oleki nyonso tu voilà namoni odeye bapublicité leka bapublicité biloko tu donc merci. Bon, nga naleki na nga na rafte mpo nazo continuer mosala ndenge ezalaka. Je vous en prie. Merci beaucoup. Oui, allô. Mimi Matus, oyokana te makobo. Ozokana te. Biso toza bien, biso sanda toza biso bien. Boni bini, boni okuna bana. Nga pe naza kimi awa Laetitia moto azokende feti awa azokeswa anniversaire ya copine na ye. Mpona makambo ya ete mpona préparation ya ete kasi Claudia Musala so Claudia Musala na Gode Flora kasi bango bato baosima makambo nyonso bataba biloko nyonso baosala na pavillon Subwa nga na osala te Mimi na osala te natike ba Gode Flora basala Laetitia déjà osala te okende Londres ana ete ya mama zela nona kipe na mwana azokende feti ya bongo nenga bimi elengi zela na orapelo Mimi matusa zela nani ya tourne na onatala opone roba bien sûr yo kanda ozokende wana loko oza na mwana te nakoboma moto te ozokende wana yeba papa abino na akoti te non oboma moto te nalembi okoti papa abino 23h aux heures. 23h. Yokana porte, yokana porte. On essaie de moi midi. Oui. C'est maman Zendria. Koza la maman Jeanne eza bien. Très sia. Kasi maman zokende zoloba nini? Ayebi neta mambo zoleka te ma. Bye bye liki. Mama kena ye. Koza moi les affaires. Laetitia. Oui maman. Voilà là on prend. Maman chérie. Oh papa tamone malili oba papa la bino iko tika kai oh ko tete oh papa ninga yela ngo loko yoki solo mabe na komi ko mona yo bonsoir maman bonsoir monsieur to va papa bonsoir ça va bonsoir makabuza kusana zo pesa ya bonsoir nasa yini oko ya kama yo kanenda kana una pembe na papa na bino ya banga kwata ke batu te kana kokoma mama ta moi yo la tza kujwa no ki fiti fiti yana akamara kokololo mtakomi boye naza kumona kuza kubana to bana nini za kubana kusana makambo yo makambo sisi to ko yo ko ibiso to nfuba kan mais boye tena Laetitia tika mwana kenda 23h au jour maman 23h na ndeni esanga mwana kende 23h azokende wapi akende anniversaire copine de mama Kopina mwana super. Kasi ka bofuna ta sexy bon fait tu puna no. Kasi mikolo bango boye kaka. Voilà za la kisanzoto. En plus maman na ngata jeune. Fona te. Les têtes des fêtes zonga 23h. Maman 23h. Modifié maman la lukanga makampa kina ibandi. Na bile 23h zo boye. 23h na mkolo bo modifié. Otiki moi na salmbango zonga ndako. Ana maman ana maboka bien. Ya tout à l'heure. Grand-mère. To benga non. Mais non ba koloba na yo. Tani ngal kumsa. Oko yela ngamona bibala kena ko benga no mbona bana na. Ya tina poto abenga na batema. Mama mande ni ocha bon. Tika nana. Muka feza likamna yeli awa. Oto yeli ngala tata na bino awa. Fale na yana nganga moko. Mwebi ka tata na bino mikolo amungo kanga mananga mwaite. Ya watu ina ba problem oyo. Obi ke biso to mona kyo na television. Essaye ni waouh vrai. Tout le monde na télévision. Kale na bani golia kama tagia. Allô Dagi? Ouais. Ah mon frère, ça va? C'est toi? Ouais, moi aussi ça va, mais moi je mange mon frère. Yo bien à midi boy, les maliaka.
Mais madame asali mfumbo wana na biso mfumbo wanambia wana biso tangi. Te ache nini ateki mungusu kani mungusu nzombo na banga mabela nzombo ndika bamba kana se wana na banga nzombo na mabele ne wana. Bien protégé na ndako. Ngato ina ezala kana kana ndako wa. Ya mchikana ngade? Les dinga na sala ngade, les dinga sala ngade. Ngazo au tele ndi. Non, ngala koma na changer makambo te. Mwana petit ya. Toma. Madame pas kojawa. Ba téléphone zo na téléphone. Tagi apeso mbodi. Ese ba mbodi ndembi la bo ha ba sonka abimbe mbodi na obe. Blabia. Agence nini GNT wana, GNT service. Agence GNT service. Oya pour la tine ba blonde na carton na kin. Ah bon? Ne va pas savoir livraison à domicile. Ok, ça vous même à domicile oui, bah va voter ba ko kumpa na carton na dans côté à bon na mon ba dans kilo ba lama. Passer la carton ba kina on ba voiture à domicile. Ah, voilà c'est bon. Ouais. Ah, j'ai des services bon. Tagi. Nabia. Mais agence on va adresser là ni. Non, adresse non mais allez, on a Big Ali. Ouais, Canadéry. Lyonnais. 77 240. Ah ouais, 77 240. Hein? Dans le code postal. Hein? La vers Saint-Denis. Ouais, vers Saint-Denis. Ah, Kitoko, merci vraiment. Personne numéro quoi coûte ça bien. Mais on tient pas carton en dago. Combien? Carton on tient en dago. Ah, Kitoko, fais ça ma papa. 06 46 35 89 63. Ouais. Ah, merci. Ouais, directement dans le Bango. Ah, directement vers Saint-Denis. Merci. Bon, il y a un peu de temps, on va continuer moi parce qu'on peut continuer dans la mer. Ah, direct. C'est bon. Hein? Ah, je foufou l'air là, l'examen fout l'air. Eh. La pote ça yoga téléphone. Tiens, là on a tagi ganga de, mas tagi ganga. Avec l'agence moko GNT. Ils ont affaire vers Saint-Denis. Il y a qui n'a pas carte, to ba livraison à domicile. Donc la soki ngana kini, ya sona veni ngabe no nakini. Veni ngabe no. On te pas te na nata Freedom Mode House. Mon la tombile nga Freedom Mode House dans la ça même le bébé. Ah bon mon les liens. Attends bien, c'est bien dans la carte. C'est kitoko. Il m'a tombé là, la ça même émission pour il fana bicho. Non, ça va, ton a bien. Merci chérie. Ton a bien. La bien ça fait na ça ta foufou. Ça va vendre dans la compagnie non ça là. La bien. Na télévision ça là. O tiga bo. Na sikinga mo na bien. Fana bazak na osekana nani. Mais il y a moi je suis na su idée ya usala. Ko so an banu mama nu wana. Batina batata mbimba. Na mwa mbimba ke baketika pala. Tambola na mokili omona makamba. Maman la avec l'émission nanga maman na ko kakite obike combien de fois cameraman na ido flash TV wana akate ke ba couper parce que nazo sika koto pasteur asokola na champagne koto yo maman na pasteur na bedo na émission de so moi chérie o comment nono ya ba jeune te mais nono ya ba tata mwana yo maman écoute mbongo te maman na yebite je sais pas de nom bêtise oyo yo salaki ya beaucoup la bana to comme il y a batata. Oui, ndeni papa na utoloba. Oui, na ebike ozwa diplôme na ya okenge la bana. Mais on ngana ko mona na télévision, eza grave. Okomi ko kenge la nde batata. Batata o baza ko ya awa. Lobi e obi sa problème te? Na problème eza. Moi je sais pas donc na âge oya ngai, ba mi mlo tata ko la ngai bi, yo okoma ko boko la na stumbaka. Ko asumba, ngapi na sumba, ko mona ko normal. Maman, papa. Musala na osale ekota mbongo bolanda kinali te. Maman, mutu moko soka iba ye kotiki na 50.
bana tikana koloba na ngabe mama katana yo yebi ke nga na lia mbongo akina likina tata no lia mbongo akina mama bongo bazo ya mibali nanga et tu dis ça bala ozana solitaire koloba devant tata na yo que non papa ozana ça please tala mwana oletisa azalaka awa soko lelo toyoki likambo bon yo likambo nini oletisa nda azana za bien formé na nga mo mama na ye bien formé olobi bongo bien formé bongo batata na nyonso bayaka na babanga nga makasi bakoke touche mwana nga te esimba te bien formé nga azomona eza filme théâtre oyo nini. Tu ne respectes même pas ta mère, elle est là avec ton père, non? Bien formé. Comme ça, le bain, le ministre, le piston, le moi, le bien formé. Pour les quarantaines, c'est un problème. Moi, tu n'as pas beaucoup de langue pour ma campagne. C'est un problème, mais problème, il y a un la batata, il y a un bateau, pas la cabane défilé. Ah, ouais. Ça n'a pas si n'a pas. Et ça n'a pas bon. Est-ce que tu connais le nom du coq ou un gars, comment le bani? Mais ça, beauté d'amour. Ah, beauté d'amour, la peine de coq, on a bon. On a si n'a protégé. On protège la vie. Quel exemple à fait ça? Aujourd'hui que nous avons pas le maman na bongo, aujourd'hui. Na bala maman na bongo. Je peux bala na bongo. Mo bala yonga na bongo na yi. Oza ko bossa mango. Papa, azo ça 3h. Mais 3h. Parce que je belé belé ananda ko ça la ne lo mo. Si moi je parle, je veux pas que toi tu parles. Talanga na lingi makambote hein. Na lingi makambote. Oh, Dieu, c'est la faute na yo. Éducation na yo, pesa moi, je sais pas. C'est la faute na yo. Yes, aboti mwana mubimba. Asa comme na koko msusu ye msoto koko lili. Yo lo bake e apa na ngai? Mais bien sûr, to mona to na télévision ngai na yo. To ye apoto lo ba ni suko yo ba lo kile ngai papa. Hein? Na ningi makamwala. Mon bébé émission peut être intéressant. Mon a ça la émission ya mo isinga OK King Balman. Omoni c'est intéressant mais maman nous non ngana mo na ngai bien. Nous nous ezaka ya bana te ya mibali ti yobo. Quand tu tida la nda ku yomoko. Maman non franchement idée on est faut vraiment communauté. Ba mo na ngo peneza idée kitoko bébé. Na lipo obone okino monde oliebo. So nga ina bima na kisa émission lotika la yomo galerie. Fona kinda kotika ko pa maman la brine. Maman nono. Nga bobina pona nga na okuya mo bébé. Mais ça bien, yo akuye to boité. Azana mbana nda kuna bana. Oui, alobaki même l'émission là ntango tali talobaki kaza marié, azana mwana na ya moi sa jeune fille na koko na ya moki. Précia. Ah ouais, on va premier jour hein. Na mbana ndimba mande mwana. Bébé, vie privée na etali bisoté to en plus bébé, hôtel en hôtel 50 € par jour. Lobinga na obima, nazoke ko animer mariage maman Julie wa Bembo, maman na Scotty azo sa anniversaire na bac, nazoke ko animer on fona ke ko tika pa maman nono. Hein bébé, il faut ça la charge bébé hein, t'as la capoton ça tout en plus nous non ko logo la yo. Toilette yomoko, nyosu yomoko, mai yomoko donc on va changer pe coucher. Bon on a passé la soupe avec champagne. Donc ça passer le mois VIP hein. Non ben là il faut émission la lita la maman il faut assurer. Tu sais émission là ils ont pas vite sur la télé pas vite. Là on a bien Alvaro Monza en Suisse. Tu as le programme on dit telle émission madame a 50 émission. Da bête bonne oh maman nounou la brine na pasteur papigel ngabi pasteur la VIP ko. Et ande ndeti ngabona ina ki kuna ko émission ngezo sulu pemba lo ba papa riche oui quand même on a papa riche bozani ka. Et abaki ko sponsoriser ko Fana Bicho TV. Donc ndeti ko na zoyer bien parce que na memi champagne na 100 € pasteur sokoli ngango mais yo tika libanda ils ont non na mambo pasteur tika bi wala ka nena na tika pasteur na tika mo de na tika pasteur wala. Na champagne. Ah non, oui hein. T'es l'autre. Soit la chocolat, toi chocolat bi somba la champagne. Mais le pembeza nga yo sala ke mission bébé lia. Non. So bandi pardon mon. Le ba ko ke no ba ma nounou Yo nde pa maman nounou mais nga ba ke na chocolat nga mo ici. Non. Yo ma be makasi Ça yo ma be. Simba de chez. Ya bébé. Non. Nazo bando déjà ki ma nounou kuna po ke kolia ka bongo. Mais bébé nkolo ma nounou tambola na mokili. Omona pena makambu. Na fona bien merle ba ko ya tambola fa genre trop. Ani tika tambola sine kuna. Kuna eza bien makasi. Bébé na yesa na fufu ponga ba konga constipation na kende na ona sa ta ma fufu na lia. Obo sa to benga na papa wedu Papa wedu ngela mobile mama Julie wa Bembo Papa wedu na kasi apesa nga ba nini ba beru na biso sima na voiture za ba problème. Ouais, là c'est sonia na benga. Merci. Ah bien papa wedu. Et les femmes. Sango ke ndali pasteur pardon sango. Pasteur ke no chocolat na champagne. Iba chocolat ka yo ngiye ngana tikala. Ah! Bala vous t'avez pas maman nous na moni maman nous ta sérieuse que pasteur. Ah, té simba té. Parce que dali moi si attaque me conseiller maman.
Et yo maintenant moi le petit asa aller à la télévision abokola bakoko ya tata ajo ya ngai agaba tata ya kola ajo ya ngai après koko na ngai eko suka ngene Maman, ils ont ma sola. Tu n'as pas honte de dire ça devant moi que il y a ma sola bon. Ce qu'on t'a dit moi ne bête yo hein. Ngana kokufa. Bolanda kinalité ningaza wala. Nani kinalité? Oyo pese yo. Ese exemple la mabe na mwasa libala. Biso to yebi yo bala. Okoko kwengela bana boye. Maman wa dire wana no. Mais oya batata lokola tata na yo Na ba papa na zozo 50 € déjà ata bolobi. Déjà na salle déjà des missions déjà leki déjà partout bato bazoya. Na oboya te maman, ezaka ngamondi na za mayele. Siko ekweli ngati. Na miso no papa na yo abaluki ngati. Yo ndako mona ngo galo. Yo mona ngo galo. To sepela na yo. Oyebi bato bazoloba. Pona yo? Mama nga na alikamna lo ati boyebi bo melia te lo te. Nana ko bela. Uza ko mona ngo galo. Papa ozo tele ma pe papa osala nga boye te. Maman. On réfléchir na musala yo. O bosa mingana la ko ngambana yo. Mama papa. Soki bon. Ngai ma ko na ngai. Omoniko, so ko mele yo ko sebi mama so ko changer te. Makata ngai ko awo omona ngo lisusu te. O benga ngo zonga ko luka ngo mona kate. Okay, papa osala nga boye te bobima na porte te mama na ngai nzabela. Eza musala mama ezopesa mbongo mama na ngai. Mama. Okay. Ata bolobi na osala aka. Musala ezopesa nga 50 € par jour. Naki kosala bakaya passe mu kongo passe. Comme nazo yebisa yo eza ya solo junior kolanda te pembe aspect oyo za nango moni nzambe atalaka aspect te nzambe atalaka cigarette papa oyo to ozomona eza enveloppe papa eza enveloppe motu nangani yo oza mwana pasteur papa no aza pasteur ozosambouye pour rien lelo emeli alias noko lias soki lelo aosaba plein à paria oyebi eza grâce à nani grâce à papa na bino junior. Il faut fouiller malelo et mettre ça signe pour ça to vanda et ko beta papa na ta prière chaque jour ngana papa na yo tozo fuka ma tozo lala na mabele mabondele pa ya nzambe abongisa masolo batu ba sepe pona nini te pona yo junior eh wana oza na raison na bi ke papa tsaki mabondeli na retirada ya héritier watu pona nini te mais batu bazo boya ngo kaka tellement zaki loko nzambe batelo boko batu baligo ndimango te faire rigola pe kalata ko bimisa pe plan faire o tape maboko de ko simba nenga moko pe na fali pupa faire azo tape nyoso ozo yeba ki vie eza moko profiter le papa za vie papa aza grand prêtre ya nzambe grand prêtre ya nzambe lelo papa no yo to komisa ye faux prêtre ya nzambe po yo diacre na cigarette na maboko eza pourcent to junior en bref to ke musika te eza débat ya osamba te débat ya osa polémique te so moninga na benga ki yo tokuta na terrain parce que papa na yo azo plein trop pour na yo junior papa za pour ça olanda nzela nzambe soki yo oyeba te mbata nzambe obeta yo bon éviter masumu erata papa zela nano éviter masumu erata papa olongola ya baviya papa la kota ebisa ka yango te ça veut dire yo za 300 démons mais so yo 300 démons nga ba pesa pouvoir ya 10 000 démons na obinga ba démons tout lelo bibishi mbo lourd de bondi bibishi mbo lourd de bondi alukaki libala akindaki papa na bino asambelaki ye azwaki mobali isengo pona nini yo te ayaki na cigarette en bref na bwaki pona la soki eza nzela nzambe bwa bate mais o meli na kati ebi otika na kati na landa liloba nzambe et osala yo bien omoni toza na terrain so omoni na yi awa papa na pesa nga nzela na yo osala match moko eza awa na boite na oyoka yo oza muto ozaka na papa na nga mais kosimba na boite kosimba na boite sima papa na bino na ekana kana ngosimba nga kana nzambe ko kita nzambe kanda nzambe oh shilo kashama kakashika wana sio lito bunda shika shika la katika kakashika moni batu bazo finka ba papa bango bon bien ma chérie bi amo comme ça c'est sûr ya elle non bien sur nzela nzambe o linga et ça nga bien ma chérie ma copine tiko ebi ba problème on a nango et c'est nzela nzambe mais tellement na soit trop de déception avec l'église musu yo mo na comment ko baye na ko sambi non ya eza bon moté nzela nzambe eza bien c'est pasteur papi ana onction moko ya makama dévoiler nga pona famille na ngai ya na kamwe
donc nzela nzambe eza bien yaya dimanche oyo kozanga te nga moko nakoya kozwa yaya okende omona badelivrance yaya kuna nyonso eza bien oyo oza desiti nzela nzambe eza bien yaya ose baaventure ebele tokangama na nzambe. Eh ma copine, oyebi nde nayebelaki oko ate tika nde okomomisa mama nzambe boye epesinga mpena motivation. Mais ma copine longola mpe piercing te ma copine longola rouge à lèvres longola piercing te naoya mpenza dimanche opena sans faute naoya eza malamu koma na osepela taka nzela nzambe eza bien mpona biso surtout bajeune oyo mboka etundi makambo ebele sa nzambe mobulu yaya nakei na mbango oyebi ke naa na rendez-vous na 13h kota station osala baso compliqué nga moyen te makambo mpe fona kotela na baprière na bastation fo tokota na baprière bijou elembe makambo alingaka yango te rakataka c'est quoi ozorappelenga mpena donc lumumba ndenge ataka loboko na barakataka na oningo ozosala karate papa tika babiloko oyo babiloko papa na bango musika na kombo ya papa na bango junior nzambe alimbisa yo oyo ozosala ozoyeba te en tout cas onga nasali eza déjà première pas yaka na église dimanche nga mona olekisa yo okoyemba nzembo ok nga mpe naza mwana papa babi mwana papa azala mpe na onction ya papa nazotia loboko frère papa tika baventure wana en tout cas banga nzambe junior oyo ozosala ozoyeba te nini ezoyela yo nasepelaka bo nzambe ekandesi nga napesi message na nga nzambe akalaka nde oza weba lors eziki mbamuma ndefu eziki okomi zombi monstre c'est enveloppe ça c'est enveloppe na cigarette en tout cas nzambe abatela yo kimia nzambe eza likolo na ngo na pi akobatela mpe yo na basigarete omelaka wana kasi kanda nzambe ya tokobeba bapumo wana okokoma vignon seruti mande ya yo garata basigarete ekola wana ya pamba wana oka basie na paris oka basie na pamba te Gode, bongo ya château rouge yango depuis okendaki omeli boye ndenge yo mpenza makambo so otunaka lisusu ozomona situation naza nango te natambolaka malemi depuis okendaki omeli donc oyebi me mpa kotiki mobali na ndako donc lelo toza samedi ongo komplike nga na nini oyebi nakoma kotambola malembe mpona landa bisi malembe nayaka malembe nazosala attention mpona mokongo nauti kosomba nzombo olobaki kokolia nzombo yango osi natiaki na mai sikoyo nangi nalamba ti nalobi outaki kotia mwana yo labril papa ye labril naokende lobi nabengaki ye nalobi azopesaka labril nakomi kaka donc mama wana oyo mwana ya na Suisse maman Jean-Doune na Suisse abenga na téléphone que non papa nakoya kotika mobali na ngai kote ya mwana tala te kaka motema mabe soni oyo mwana za kopesa biso nakei kuna la fois dernière napesi na fona mobali na ye no papa tala yo boye na age oyo yo obali mwana nga oza kotika ye sala makambo ya nzoba na ndako abandi eza koautorize tala soni eza kopesa na libinanga papa ezali comptabilité mbongo eza kokota 50 nga kuti wa nazomona likambo nayo la société nazomona likambo donc naza oyebi kutu situation oyo nga na otoleka nango yo moko bongo sikoyo nazokoloba na ye yo moko tata nozwana tokelelaki ye mayele ezosukanga mwana na ame mayele ezosukanga soni eza kopesa azamona na ngata aza mwana na biso mibale na quartier awa bato tokomona tala papa wana mwana na ye likambo ye alingi nazoyeba ngo te soni na mobali mpe le pauvre akoti na makambo aza tala autorité ke mobali te tika nano muzogo wana lamena muzogo ya kudu wana soni ya mwana eza kopesa soni ya mwana tika nano makilelo wana nano donc na ndako nayebi so nde tu fais kimokolo ezalaka solo makasi tu fais kimokolo na age ya ndenge tata lokola ngambo soki nasumbi ezalaka ndenge yo oyebi so ya mokolo soki ezalaka ndenge mwana mobala bazoloba nazoyoka te siko nasani nasani tokeli yo kuna alingi nokoyoka te siko nasani ngai na mitisa na place na ye asa ko mokolo tata so mwana mokie amour osali mabe amour osali kolo l'amour ne comme un fané na comme na coin A
nakota na frère la Sconify assez na pharmacie elle a moni na kimi dans hôtel oyo comme banque sanga kwa mona na Sconify ko meti ko to nzambe na moni chance elle na moni na batami bosu na batama kiti bébé oui ça risque bébé bon hôtel est belé beaucoup ngaka vraiment est-ce que tu as paiement madame de pardon non bébé est-ce que ça ko paie maté hein ah tu as qu'à mettre fois chaque jour aux ala à papa changer hôtel ko bébé ah comme risque vraiment te ko banga omoni awa yono e barate moni awa ngai na komona ko la bonne awa parce que na samba ka mona ngebele awa oui donc awa na ko ya tana na mbongo te parce que na futa bango vous comprenez donc même à Mbwana tout autant d'absentation ko banga te pour mais pour le solution vraiment pour bol ko bi le président na lembi pardon pour les bilani je suis fatigué mais yo na mona yo vitesse na yo na mando kima parce que na mona boy so na landi boy na o kabona mo sina papa ma pasteur tala ma pasteur asambela ya solo ko tang na pa ma pasteur te ko tang la nga komboni to binda pesa nga kanda ndapanda na kitchen boso nga sepela na to yoka na makambo to yoka na non ambanda na nga kitam tambanda na nga yi ambanda na nga ko ba bongo te po ba sentiment nga pesa kwa ngote ikas mutu basura kika ka bible pardon bible leki minga vanda kula parati kana sa vila ngai pa bige yo foko ta lola ngasula na nzambe ah bon non amona basi me ba ko tela on pe lola no sengelo bina bankolo kolo ko tsama sina ngaona lola oh foko ta oh la la Abi elle Laetitia. Christian hier azo makeli na na chambre ni. Bosco yuko mo permettre bana na ba ya nyonso makeli lete ya. Bon pisa ba onde ni maman. So basi ba uti classe sile mutama awati. Ah o pisa na bon depuis pisa o pisa yuko na iki. Ako yuko te nene azana na 3 ans. Ozanga maloba te. Ah poto ba yuko te. Ozanga maloba te. Mama loba ozanga maloba te. L'accent ne va pas fufu ya fine. Alamba. Mukwana fufu alamba bien te. Alamba futala ba muma minene na kati na fino yego lamba te na ebi na mo lamba fino te abo lamba la tele bo lamba ngene boso zo la pression la tele bati ba masa bona ajona yo yego lamba omoni ndezo omoni mbongo na libala fo ko lena no te fo tika ta no deza makala na ba ko bazamu yake bele bazamu yaka la tele oui entre ouais faut la porte là faut la papa bonsoir papa bon bio bien papa bon tata ayi ayi yo papa le papa samba na mona ko ndinga na ko ça en tout cas tata leti mona belo ko ndinga na ngai mama fana mtapesi pona Tricia pona Tricia oh pona Tricia Tricia ba cadeau oh ya ngama nzanza na ngino kwa fana ngai ala chaka kana bela mboko papa wone sala décor te pesa ba chana frigo décor ko bela ba de décor na fa na ngai obela ndo na malemba lemba pesa na chana frigo papa to yo canadien ça va c'est moi le pesa papa samba mboko ngai tout monde na ba penso bazo yem de exigeant azane avec exigeant papa lingaki pona masu ngake makasi tika van papa van papa boli papa samba non je papa bonne nanda kimia ok minga sanga yo kango te moi tika tunguja ko tena kana legelo ka ngami ko lo so ya minga ngamo tanga fo ya tumwana na kesala mwa moi fala ngama mata mais aza pressé ay senga dans la télé maman va bien aza bien makasi na bana to vandika tu so de botité papa ani zo kende papa papa ani zo kende ko papa yanga maman ba so tema to do lo la yanga ya papa te to mbele ba chawe zo mali papa so shoko ba ipa na ngai papa mama site se kuduna na hoteli matini papa ba zo tilo so boya je sais pas papa na obeti tika ye mama so na telemi papa oyaka awa baye kotika yo na mwana ngati da oyeba tiki yo ngai mama nunu mutu na yambi yo eza ye te alinga bitinda te alinga te tali yo te tena po etizo ka papa mutu aleke mutu ndeni yo lukira kama oyi maka yo kasi pona 50 ko ngwana yo pesa so ba lo awa na za ko comprendre biloto baza ko lubanini awa oyaka batikela kana yo et puis yo tikela kana mwana
Non, on a tiré le monétaire. Nous avons compris. Aïe, maman a vendu le nani, Laetitia Banga, bichoté, maman, bébé, à comme le barbare. Papa, il y a un dame qui a bien papa. Pour la manager, la petite mot, la Laetitia, des gras choux, Stony Kendall. Il y a les États-Unis, donc, à l'état de parler. Ok, on est des États-Unis. Vous avez déjà mon disputé. Aux yeux de ici, dans la chambre, quand on va camarade, nous n'y sommes pas. Yo tiki dans la chambre et la salle. C'est ça. Donc il y a c'est ça on va voir. Il y a camarade quand on est bon dé. Mais le moteur je vais te là la bino. Papa, quel est déjà que le couteau hein. Vous avez déjà dans la boîte aller. En fait, ça vous pèse ça y aller. Vous avez toka, va commencer le ba les opérer biso. Ngala bien. Moi là alors très ça vient très ça. Ah ouais, Jefana. Pour on a pas l'emballé. Jefana na David. Allez, banana Jefana na David. Au côté bango awa. Daniel Papa Samba, oui, bah prophète Mboko, il y a mon kilo, bah prophète. Basaline, le prophète Mboko, Basaline. Les bah prophète, bah non, Facebook, ça, il y a démoniaque. Eh papa. Eh papa qui n'a. Ouais, vous avez bon. Tiens, n'importe quoi, n'importe quoi, ça Facebook, c'est ça. Lobaga, loba. Tu vois, bah barak bah tiens, F1 pour ça Facebook. Tu vois, prophète va bien la serre, mon voisin, là, soga. Oh, serre. Na la na uti retraite nzamba na kisinga ige na bimana ko ta Facebook na mone longa na yo to lingana ngana yo ngata oh prophète nzamba a uti retraite nzamba na kisinga ko ta na Facebook a mone longa sere mo kona ba lingana sere o ya afufula ba siko na mbia papa oui mama mser wana azama kangu na yo to yebiende voici na biso kuna abetela kiyo prophète na be ngana kufula mwasi na tikala ba mi balé po sere on peut azana ba na mi balé alambane biyado no to sangisa bana onga mwasa kufa to sangisa bana nzambe alikuwa Alexinga to nalinga yo na Facebook na Facebook za nini na ya demo mais prophète yo mutu na nzambe folo boya mutu no boko ta Facebook te mais aujourd'hui na batu no nga mwasi na linga na Facebook nzambe Alexinga ni est-ce ça normal na prophète azoluba na bato bazoteka kamunde na gare ya Saint-Denis na basigalo ya biso nini laika morobeno boronya laika morobeno papa masolo na yepele kebele masolo ko kitoko mo banana botika banana uzamu yaka laika marbo liga marboro Asa ni glamba ni ya teni anda kwa. Laika marboro. So confiance dans pesa yawa uzamu yaka liga marboro. Ngai ni na boyego. Nzamba zoka ngai ndo ka conseil moi na fana. Bino tout le monde conseil, ndo ka conseil ba musu. Siko ye papa siko nde na comprendre to yaka ulukela kabisa to bon yo ka conseil mutu ya dite masuko wango kwani. Telo yeso ka bina ngai dikamuna ko yoki mwa muke. Mais mwa muke kaka. Mais muke na bi mwa muke kaka. Mais mingi ba moi na ngai. Ode koloni, ozala muyaka. Na muyanzi. Biso ba yanzi. Pesa te. Andinga ba ya mo de se var ngai. Na pesa na peso teni. omoni kiti ndenge eleki lelo ntango nayebisa koki no nguya ezali ondimaka te bino kedi mola ndimi oyebi Carlos Milolo oyebi nasepelaka to bamati na mwasi na ye maa Nadine Lusaki oyebi toka bakiti oyo tiaka badimba komotya nga alobi mama na ngai parmi bato batiaka bapapier na kati vike Carlos Milolo série moko atiaka enveloppe na ye namonaka papier na kati eza na mbongo te oui même Teddy Mola tia mpe lisusu bongo simsi biso na biso na Lyon kuna aya komona nga paster bondela mpo na ngai Richard Lukau kutu ye nalema bapapier na ye Carlos Milolo na mama Nadine Lusaki na frère Fimbo mais non frère Fallou Fimbo wana oyebi délégation monde bayaka bauta à sens na ndimi te c'est que otala bien te c'est que bato misusu yo ba rouge à lèvres no ma passer un peu de bien la musique